de quoi bien va pas nous sur la rabie soir. Au comme qu'on se sentir au comme vide, noir, sombre dans les néants, au comme mort. Kasi ne ko bwa kami sona na bikolo. Et si ka lobi ko na gota, pa yoyo so Christ. Est-ce que ba quelque chose acteur à film? Yesu ne réalisateur. Que bi ke acteur a koko nyo kwa mani bande bi kino na katikati mena suka lomba ka monte mezo kalango lelo bandidi ba komi ba consolateur fâché na yo ba komi ba consolateur fâché ya pote ya motema na yo me bwaka miso na Yesu ye wana mobambi ya ba pote ya mitema ndeko ata okomi lokola moto aza kokata ebale na singa molayi maboko elembi ye na katikati azokoka suki okoma na ngambo te azokande na ngambo esika eyano na yo ekozwama mesala makasi te kamata trompete ebetela nzambe yango nde libondeli na yo nde okokoma na ngambo nalinga kozwa ndakisa o mingi ya jakobo jakobo alobi nakotika yo te nakotiko te kino okopangolanga ata obuki ngai mopanzi nakotika yo te o nzambe biso nyonso tolo na se tozozela bapromese na yo kino ekokokisama de toute les façons okanga biso nsinga na kingo nzambe okanga biso bakraka tokima wapi fongola pe esi tobundisa ya kadena okanga biso surtout nga na okima wapi na okima wapi nzambe na bomo ngai nabengaka o mesi raison na ntina ata lelo olelisi motema na ngai olelisi ngai me elobi nakoseka bongo ntango nakoseka nabosani na ngai bapasi oyo nazalaki nango liboso mesi raison ya bomoi ya bana na nzambe nani akokondima kozwa pasi ya moninga ekoma ya ye nani yango lisusu akokokoma ntina lwa mpona moninga na ye abika obele yo yango oyo babengaka yo buke mystere eza na ntina nzambe natingami nanga kaka yo ata lelo okomisinga lokola job na ofinga yo te nakosala mpe mabe te nakokangama na yo mpo nayebi lobikola ngai ewutaka na se na mai mai na liziba bobele yo mai na liziba amen elupa na ngai soki lelo omoni okomi susu ntina te na libota na kartier na mosala me kima na ville de refuge ebi ville de refuge sol eza nini kasi yango nde eklesiate esika tolalisaka moto na biso nabengaka yesu aza kusin na ngai ntango nalembaka ye nde motu akonsolaka ngai yango ntango nyonso nalobaka lobelanga na litoi ya droite oyo sekele ya motema bato bakoyoka te yango nde libondelite nzeta mbila mai ya komela bilei na kolia makasi na biso o yesu omoni yesu pourkua asopaki matela na croix ya golgota me voile epasukaki ti lelo bwenga nako kobondela nako koke liboso na ye akorepondre nga nzoka na kala ezalaki bongo te omoni omoni nde tobiki omoni ndenge afongoli biso porte omoni ndenge afongoli biso porte omoni ndenge afongoli yo motema me nde kobondela ti ye nde eyano na biso ye nde babengi ye l'auteur du salut ye nde le créateur ye nde solution babengaka ye porte porte ya bénédiction mobali na libala yango nalingaka ye mingi nayembeli ye loyembo oyo nalobeli ye makambo oyo mpo akomprendre mpo ndeko yo mpo komprendre ke ye wana nde suka ya bomoi ya bato ye nde suka ya mitema na biso amen Papa.